na mama bozali na pesimo bambote de partout boza o ma mondial na bino li solo na zo beta suite na ngoto kozwa na ijika bébé amour tv donc ezan li solo moko histoire vraie o eleka na vie ya moto yango tozo beta ngo vie ya moto moko peta msusu boyebi ye mais alingi azala anonyme bande ko tomuna batu msusu tam susu na ba tv tomuna batu msusu tam susu de partout mais ba mona makambu na vie en tout cas na kumisi nzambe masolo na biso ezoko ma musika ezako tout abatu batu baza ko bimisa ba vérité po ba se défouler po bazwa bazwape ba commentaire ba ye ba orienter vie na bango en tout cas bandeko li solo o eza male malembe na ko beta ngolo ko eza na ba audio ngamo ko na ko sala interprète nango donc na ko beta ngolo malembe malembe ndenge nde ko alingi to beta yango po na vie na ye donc ba détail nyonso azolo ba sokinga na yoki na lobby yango to zala kaka passion patiente to koyoka ya minene ekobima eko edifie pe yo tam susu yo pe okutana na banzela oyo oleka banzela oyo okutana makambo oyo bosimba kaka bokebi isolo eza ya ndeko na biso mwasi to pesie kaka na kombo ya Kadi ndeko na biso ya mwasi to pesie kombo Kadi azalaki abotamaki bongo na ndeko na ye ya mobali abota makina ndeko na mobali na couple ya ba jeune papa azalaki jeune mama azalaki jeune ba botami bango ba monika bazara na ndaku yake kokoma ke papa na bango na série moko bwendeza ra mobali ya kuei aza susu na bambongo te bakumi ba se retrouver na quartier moko reculé ba quartier pene ya mwa musika exemple ntu bono va na bandal bokumo va na mikonga alors quartier wana zalaki mwa pasi pona bango en plus tango azokola baye ko se retrouver que batikala kana mama na bango bandoko mona papa te or papa kenda kuluka vi quelque part ndenge papa ayeki ko expliquer ye mokolo mususu papa nde ba papa za kaka boye misère le kito akenda Brazzaville la sala to ba 1 mois papa ayeki ko luka bango na mama na bango ayeki ko kuta bango baza kolia ndunda ya pamba na fufu papa yoki mawa pisi bango mbongo boke no somba Thompson na kwae bake basomi Thompson na kwae pa mama na bango aboyi ba na bali ya Thompson ba isi mama tika biso tolia toza na nzala alors mama kuba iko swani sa papa likambo bayeba kite alobi na papa na bango fozwa bana wana kende na bango ya kutikala na bana te mbutu mbutu ezalaki papa na bango a récupérer ye oyo ya mwasi akenda ye ndoko nzoka nde papa na bango peza kine sika ya kuvanda te kokoma makoma ina papa na bango amemi ye epa ya papa kulutu na bango kwa pa kulutu na bango zaki marié atiki ye kuna po continuer ba classe papa na bango atiki na mbongo papa na bango komi ko ya ata après 2 semaines apesi mbongo kaka bongo ko tu na ye po anya zoke eska ke na classe ndeko na biso mwasi tango atika ki papa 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 kulutu na bango zaki malamu me mwasi ya papa kulutu na bango kuba ko nyokola ye tante na bango ekozala ta msusu bomuna balambi fufu ndenge za balambi fufu lokola bango ekolo na bango baliaka bango nyonso ensemble ndenge alobi bakokata fufu ya munene batie na sani batie ndunda na bango wana mwa soso na bango pembeni bafandi na se na mbongo papa na bango ayaka kotika chaque 2 semaines okomona mwasa papa kuna bango abi ale yo telema keno sokola nzungu keno konika nzungu ah mama na onika nzungu fufu apre nika nzungu fufu lokwa paza ki mwana muke nzunga fufu munene ndenge na bandiko nika bandiko nika bandiko nika mbangu mbangu alungula ba fufu le bazela ta mai bacha mai fufu na nwe lemba na nzungu te abandiko nika fufu panika ngwa zwi mabele abandiko nika fufu nzungu etela tangu nzungu ezo tela fufu ese koma ki na katikati tangu yako yako chalo boko azolia na baninga basi na mibali agolia agolia kaka 4 bula fufu biloko esili e mokili mokili za mabe konyoko la bana baninga ndenge wana tangu yako yako kotsalo boko bula fufu esili kaka bongo ko beta konyoko la ko kende classe ba uniforme salite nani yako sukolela ye mwana etike etike o ba para baza anvi mama na ya pesi pasi mama yako kotala ete lokote soki papa na bangwa ye lokwaza ki mwana akola ki kulubalo baba français kulubalo bazaki mwanzunzu ande sa papa na ina zoni okwa mamu ko mswa zole la papa lo bi bon na koya après 2 semaines
victime comme soit mon papa bangoyé avant si papa kulutu na bangwa lobi ke na zwinda kuna okene na papa kulutu mwa bité yo zwinda ko zokena mwana mobala ta lobi tete na zokene na edo papa na bangwa baye ke trop c'est trop a zwiyé baba ndo yengana papa ne ba komi ndo ne papa na zoki mwa studio mobo ba kumovanda chambre salon ba kumovana na ye donc akuma ki a l'aise ayo vana na papa ne papa ne akonisi class papa ne ami maketi na musala obuna meme na musala zo sala mama ayaka kutale ata misute yepe na mutema na iba ka mama na ngana leki na ngaba kulandanga ayo bisa papa na ye wapi mama leki na ngai kaka bongo siko yo yake ko sala mikolo tamse ko zabani mama ya kakate l'équipe ya kakate amuna mko msusu ndeko tantine moko ya mwasi jeune fille pe kaka ya ki mona mke aja ba papa na ye aye azo sukola ka basani asala ka musana kata ndaku na bango ye pe si kwaza ki mona moko ataza ki na ba 9 ans so ki pe 7 ans so pe 8 ans 9 ans 10 ans aza ki éveillé bon ba place weza ya papa na biso na mama na biso na leki na ngaba ko ya siko so papa na bango akeneti na chambre muna ye pala ndi papa na chambre na mwasi wana nzoka nde bana bikiba yeba makam nzoka nyaba ne ko empêcher azo kenge la place mama na ye ata mama na ye aluka ka eta ata mama na ta ye espoir ne zaki le kinya mobali akoya na mama na bango papa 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 kuma iko mema mwasi wana vidiro kwa papa na bango ba ne ko linga ye ayeba ki kya ba ne ko mené fuyo na mwa vidiro tam sudeti fuyo na liaka exemple mabumute yo muna batu nyepo avwa bala batu na ye oko lia nini ya bingana olia ka mabumu abeba na osana mwen pe espreme mwasi wana kameme azaya ki mama akume kwa otorite ya ki mama tema wanda osana papani bulamu kwa skola papani bilamba kwa lambi la mungu kitoko ti ayaki kwa tome onsente ayaki kwa sala ki abuti mwana susu ya mubali ayaki kwa sala ki andi maika kwa mama azo tuna kaka me papa na bango abanaye kulinga penda kubala teli boso nenge adokula azayine espoir ke mama na bango akuzonga undire papa na bango abanaye kubondela toujours mama na bango azonga undire mama na bango nde akomaka sope na bangajima mususu abanaye kulinga kuzonga bande konde kona biso amwasi alibe yake kusala mikolo papa na bango asali banketa asali banketa tamwasi na botaki ayeko yebake mama na bango akinda na ya bala na ye puta babala ki ye me akinda bala na ye abota bana mibale kote azali papa na mopaye kubala mwasi wana mama o bazaki na ya bade kolinge mingi atuka ye pe mwana evita ki kosa siku bazua ba conflit tango a comprena ki bavanda ki bien na mama wana e puis mutalatisa bango nzela ya priere ya kusambela ezala ki mama wana mwasi ya papa na bango bakoba ki bongo bavandi papa na mwa komu kozua promotion na musala tala kaka zana une femme sage na ndako wa buka mabulu mwa sambela ka baka papa mwa ndi kufungwa ma papa bonga tike ko sabango loko moko ndibo munanga aiske na kinana famina nga pa vraiment soki nga na kinana famina tibino so bonya tape makolo te parce que papa na bonga ndeko bangi sabango famina ne zakita mo ki doki mo sorcellerie ya mo makasi abande ko ke bisa mwana na ye papa papa ye pa kola kaka sa mama moko mo ba kinana famina papa mo poko ko na bango akufaka koko na bango o abuchi papa abuchi papa na bango akufaka matanga papa na mwe ko kute na mbongo asomba serke ya malunga babilo kama malunga ake ko enterrer papa na ye na village po papa na papa bango ba kunde na village donc tango ye ko enterrer ba tamboka ba telemie mwana wa ye ko sa makamwa minene ate na village asali enterrement ya babstek ya ma ya papa na ye na retour na ye aye ko zonga aye ko sala pe 40 jours abengisi ba musicien ya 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 profane nyoso ya minene bo monaka akoma ki na mbongo famille taleli bobi ah bango nde boye babandi sikoyo oluka kolia ye asomba ki pena okam lupango te na sala ki amupo na papa na ye akoma ko zwa mbongo jeune le temps somba lupango papa na bango komi obela babwa ke liye sort mwa se pana bango azo prier kaka to yebite ba difficulté komi famille ya papa na bango lokwa bapona ki mama na bango peut-être abanda ko prier nenga pesi di solonga siko na kocha wa ba yobi ba famille ya bekolo mususu ko tele mate ba isi mwa sana to sisa na mbongo no te to bala o te ndeko na biso to bala yo penza te kaka kanga lupa kunde kuna msa kuhuko bele langa nanda kunote ba boto linde kuna bango. Ta msu ba boto na kipo ba kine kwa mfute bien bien. Ba yeko vanda mikulu ba yeko bimisa ba ona nanda ku. Ta ba yeko bimisa ba ona nanda ku nde kuna biso wa mwasi na mwasi ya papa na mwaba kumi ba kiko vanda pa mwasi ya papa na ba ona kate mwa rekile. Ba kumi kuvanda kuna.
na quartier wana ba kompe okende classe mais eya kokoma moi kaka mbilinga mo ba difficulté komi ye mama na bangona kopi ko deboyer le bosse porte na monde za rakote kama ba Thompson kote kama ba manga kote kama nini ami mara biloko na hôpital ba hospitaliser papa na bangona suka papa na bangona bundanya mukomsundo ko sando suko la kabo pa komsuko kanda abinga na mona mama na ngati na tsaka na papa na ngame mazobela bo me mangai na hôpital ba boy ko me maye mukomsuko ndi za suko la kabo makile pasuki abando le la mawa mo ekote liye wana za na 12 ans andole la papa na ina douche papa otika ngai na mona mama te na mona leki na ngate na za kaka wangai moko famille ango pe place ba kenya ko vanda na lopango ya famille ya moi c'est papa na bango bazo dongo la bango bazo yina bango yena leki na malgré tout leki na za mwana ya mama wana. Donc ezaki kaka pasi abina vanda na banda ku moko tenga na zaiba tikinga abi jour na banda ole la wana mauvaise nouvelle pe yaki papa nanga akufa ba de kombo simba bokebi ya boire ya manger boyo kaboya okuta na makambo bo ba histoire vraie ya vie ya moto mutango pe lelo yo soka kulinga botanga komone boko kamwa mais les lois zana no anonyme bolinga kaye boyebiye so na bi bolinga kaye boyebiye c'est que bolinga kaye boyebiye boko yeba kaka donc voilà tozo continuer na lisolo na biso ko ba bolingo tozo ni mo muke na mwa nini na mwa sima pona kuluba mama no biologique mama na biologique asa ya 2 ou 3 fois na école alandaka yaka kutale na kitwe ki papa na bango asilikaka mais atikela kaye adresse complete oyo mama na bango vandaka siko ekumeto papa na bango kufaki nde place yaka komona leki na ye vraiment propre demi frère te mais leki papa tata mo mama moko o akindaka na nga mama na ye il fallait ki baye pe ko lela papa na bango leki ne akola bayambani baba ni ko lela le kiné papa ni koyé bisé makambo a vivre akaku ne pas mobali ya mama na ye na mama na ye ba leli azaki na chouate ye na 12 ans asé a kola ke bibano ba nyoko la bango ba kola ka ba koma mikolo mona 12 ans mais azana ba idée bana 18 ans tellement pas si ikolisaka makasi réflexion donc azo pousser et ba réflexion ikolisaka au mona mwana ndo sa makambo kwa mkolo bande ko koto kuna pasa zwa ki affection ya mwasi ya papa na bango koleka mama na bango na leki yo babota ki pa mwasi ya papa na bango leki pa zolo ba yaya kotika ngate tu yaya kotika ngate ezalaki na chwate papa na bango kufa bande kokufa nzoka nda soma ki deja nda kwa soma nda kuna na kotanga ba ville ba nini te na quartier moko ya kitoko banda ku mibale na ba quartier différent bande ko famia mobale telemi balobi bango fo bateka banda ku wana po ifo baboko la bana na ye mais batikala pe ko boko la bangote batikala pe ko tangisa mo ba classe te bateka bandako o ya zwindambo mbongwa motoki muto asali pona bana na ye bino bozi bo goli na bino yango ba fami yango mona ka bana na bino pe baso bonga te ali botiki bana bitike batu mususu ba association baso ki para na bango en tout cas boza méchant et nous les africains na ba coutume na biso mususu bref de kona biso mwa sisi ko fala ke ki ne pa mama na bango ba telemi lisusu ba ndoki musu ba telemi na kati ya nini wana na kati ya nini balobi mwana mwa sio yo nde kwa mwa sio ko ki ne pa mama na bango boete soka komi kuna kokufa ko mama na bango as ndenge ba ba divorce ki tena papa na bango ndenga zo vanda ko leza adultère fo balamba soso soso ya mobimba na basala ngobi kila kila na balumba lumba et tout mwana oyo akolia yango ye na konta papa na ye avant maman na bango wana akende na mwana maman na mopa yena so so mobimba ba sali balongoli ba poil ba sali ba bikela kela balobi ye fo alia yango ye moko mwana ope alia soso na inconscience maman la barate maman sa assemble raté bande coupe ba assemble raté parce que ba biso ki ameki kokota kuna lokola vanda kina papa na ngo ben nini ba kutu mwana ko kangaye akokufa ba lambela epe soso alia soso ya mobimba ba lesse na kota papa na bango nde mama na bango ba ki ko récupérer ye ba komi pa ya mama na bango to landa na bokebi nde konanga ta kenda ke pa mama na bango me ba papa kulutu ba ki ko zwa ye pona sima na ye ba te kanda ku balu ba ki tozo sali sa bango ba ye ko mema na lopango moko ya famille na lopango wana famille papa bango pa koma ki na mbongo ba cousin na ye ya mikolo papa na mama tatangi sa ye bango classe pour le baki na bango le losonga na kufi bino boko sunga bana ngai onatiki na bomoyo
azui bango atangisaki bango misala bazo sala papa na bango muta pistonaki moko moko pe a pistone bon ba yaya mikolo oza rata msusu yo zana 12 ans bango bazana basi bakomaki na ba 17 ans 18 ans donc ba yaya peza okoko benga mo pe ba papa liki bazui ye akoko movana lopango wa famille azo kende classe lopango wa famille na bazola mbaka na poko pe ba papa kulutu balamba kana poko lopango oyo ye moko denga lobi litete liliete ba komi na ba difficulté ou ta classe bo boyo lia kaka ti 18 ra olinga na nzala akomi ko ke pa ba kamarati ba lia ka ba mapango ba teki ba kabuli mbongo ba ndeko place ne lopango wa famille place ba abus sexuel ya kakobima mwana tiki nani oyo place ba inceste place ba bratu mususu sa misala mabiba ya kako baby sa via baninga mwana tiki nanya hoteli melaye mama pe kuna aweleli libala na poa poa nanya hoteli mela mwana bande ko simba bokebi mwana akomoke ni papa kuzen o papa tiki lakie papa na ye opesa ngambongo wa class ba futelinga te pa kulutwa na mbongo te kuzali boswalo bi pesa nganzoto yo komi nzoto kitoko akomi a simba libele eti kanga ni bel pono simba nga libele yo za cousin nga germe oh e wongo sala nini eh me papa muta futa ba kesta papa zaki akimi kaka bongo toko yo kana suite soki sala makito sala makite ake pa cousin mi bale ba sengi nzoto oya misata yo yebisa ye yango yo zo batela nzoto ngo nini biso mo bata fami foto lia yango libo so bo bata libanda bali yango yo bite mwana mobali asam asale sa moto pamba te mwana mobali soka salisi yo ifo opesa mbongo so zana mbongo te bino bana basi mbongo na bleza ni zani zoto te mbonga na bota mina papa na otata moko mama moko bandoko boyo kalikambo boyo kalikambo bondoki basi baza ebele na nzela klasi otangi osilisi papa na ye mutatangi si yo yango ezala kabongo olingi okoti ya ofele okufi osimbi eh lokola sili koti ba fami yango koma soki yo kufi bana no baza susu na valeur te soki yo kufi mona na komi objet sexuel soki yo kufi banda kuna yo komi ya la portée de tout le monde bano yo moko bimisa na nzoto na yo ba komi zero a bandeko soto soki ato continuer solo oyo eza pasi pe mawa donc via bato komi bongo ndana kusali sote soko lingi na sali sayo mwana mwasi apesa kanzoto bandeko yango moni mundele avana ka yena bana nena mwasi ne ba bien na yala kisaka ka bana na ye na moni bango bafungola miso kote wana ba bien na yala kisaka mwasi ne na bana na ye aketi na leta legalize yango po bandeko to bota mana bango ya solo bible ko sakate elobi ba ebayi na biso liboso ezaka bato ya propre maison na biso eza pasi ba frère na ba sœur to bota mana bino na biso moko to fungola motema mwana ya mutu ya ndeko na yo okoliko sakaneta après liwa yo poza mo wei un jour okukufa eza mawa mama ndeko kwa mwasi elekela kiye basolinga ko violer suko ekomi na makasi ba déverger na bandeko ya ye moko na ba cousin propre de son akuye bisa tata mwasi abi okosi yo za mitoman olingo luka makambo ye bisa papa leki boy undire ba vandela ki réunion po makila na ye e banana no inceste na famille bazaki na benze ba fungo la ba porte d'entrée ndeko lokola saki na adresse a mama ne na mutu akima butu butu akenda ko bime pa ya mama na ye a explika mama na ye atomboka na ndenge moko ya moko akomi siko ko vande pa mama na ye nde place ba probleme pe e bima kikili kili tango akomi ko vande pa mama na ye ba probleme so se bima ki pa ya mama na ye boko yoka mama na ye yambiye mobala papa na lobi tien ayoko kuta siko mama na bango aleisa ka papa wana mama na bango tabimisa kambongo na ndaku mobala mama na bango jar gigolo ye pa kenda ka mwa musala me atika ke lokote apesa ke lokote ye sko bandi ko observer mama zo nyo kwa mabunde genini na ndako o izaka mama mtabisa mafuta mama mtabisa biloko akulia me na kata ndako ngo akuti leki ne propre biologique sikoyo baza ko nyonga ye baza ko nyokola ye
na papa wana. Soki ya bimia ke ko sakana. Awo ya kokuta papa na zo beta leki na ye. Papo zo beta ebo makile zo bima ba genu ba sabo. O taibisa ke avanda wa kenge la ba leki na ye o ya bota. Ya zo kene ko sakana. Me ye pasaka mwana mkasa soki na 9 ans, 10 ans. Papa, bongo siko ya ko kenge la ba na wana soka zo sakana kuna. Me... Papa kanga munokono yo zelo zo tele melanga lokwa epaza ki misu makase sikota mama na bango akoya mama na bango kanga munokona yo eske papa na ko beta yepo abomaye eze dikaso mama education makile zo bimaleki nanga na munoko makile zo bimaleki nanga na munoko tala leki nanga bilamba kutu ya tina te mama na bango abikanga munokono bomaka ka misu oya apo bomalibala nanga biso to vivre akaboye eko sana we lokote bakobomaye te yela leki no mo abayambani. Baba ndiko lila, mama zota laka pwa pwa, mama nalobe kubomane li bala te, ako nyo kwa matea saboti wana, batika ye, avanda, papa wana kuboma mwana nete avule klavye, suite na Ijika Bebe TV.